Topesi okembo, topesi olokumu, yonde kumabakumu, yesobongi nankembo. Topesi okembo, topesi olokumu, yonde kumabakumu. Amen. Zambi pambola yo beti maboko. Na wasali la yo bolamu. Azanzam. Toza kobongama kozwa ba verse na biso na livre na biso ya Des Rois. We're going to read the book of 2 Kings. Des Rois. 2 Kings. Des Rois 7. 2 Kings verse 7. Et tobandi na premier verset qui nous la 9e. 2 Kings 7 verse 1 to 9. Après toko sauter 16 à 20. Then we're going to go to verse 16 to 20. To telemi pona konore maloba na Nzambe. May we stand in order to honor the word of God. Alléluia. Amen. To tangi maloba na Nzambe na kombo na nguya na We read Yesu. the word of God in the name of our Lord Jesus. Et tolobi Des Rois 7 le premier verset au 9e. 2 Kings 7 verse 1 to 9. Bible lobi na biso ete. The Bible says unto us, Élisée dit, then Elisha said, écoutez la parole de l'Éternel. hear you the word of the Lord. Ainsi parle l'Éternel. So saith the Lord, Demain, tomorrow, à cette heure, about this time, on aura une mesure de four de farine shall a measure of line pour of un flour cycle be sold for a shekel, et 2 mesures d'orge pour un cycle and 2 measures of barley for a shekel, à la porte de Samarie. in the gate of Samaria. L'officier sur la main duquel s'appuyait le roi Then the Lord on whose hand the king leaned répondit à l'homme de Dieu. answered the man of God, Quand l'Éternel le ferait de fenêtres au ciel, and said, behold, if the Lord will make windows in heaven, pareille chose arrivera-t-elle? might these things be? Élisée dit, And he said, tu behold, verras de tes yeux, you shall see it with your eyes, mais tu n'en mangeras point. but shall not eat of it. Il y avait à l'entrée de la porte de 4 lépreux And there were 4 leprous men qui se dirent l'un à l'autre. at the entering of the gate, and they Pourquoi said one to restons-nous another, ici jusqu'à ce que nous mourions? why sit here until we die? Si nous songeons à entrer dans la ville, If we say we will enter into the city, la famine dans la ville, then the famine is in the et city, nous y mourrons. and we shall die. Et si nous restons ici, And if we sit here, nous mourrons également. we will die also. Allons nous jeter dans le camp des Syriens. Now therefore come, and let us fall Si nous onto the laissent host vivre, of the nous Syrians. vivrons. If they save us alive, Et si we nous shall live. nous font mourir, And if they kill us, nous mourrons. we shall but die. Ils partirent donc au sépulcre And they rose up in the twilight pour se rendre au camp des Syriens. to go on to the camp of the Et lorsqu'ils furent Syrians. arrivés à l'entrée And when they were come to the uttermost part of the camp du camp des Syriens, of the Syra, voici il y avait personne. behold, there was no man Le there. Seigneur avait fait entendre dans les camps des
des Syriens un bruit de chars et un bruit de chevaux. For the Lord had made the host of the Syrians to hear noise of chariots Le bruit d'une grande armée. and noise of horses, Et ils s'étaient dit l'un à l'autre. and even the noise of a great host. And they said one Voici to le roi another, d'Israël a pris à solde contre nous le roi des Étiens et le roi des Égyptiens. Lo, the king of Israel hath hired us against the kings of the Hittites Pour venir nous attaquer. and the kings of the Egyptians to come Et upon ils us. se levèrent Wherefore they arose et prirent la fuite and fled in the twilight, au sépulcre, abandonnant leurs tentes, and left their tents les chevaux, and their horses leurs ânes, and their asses, les camps tels qu'il était. even the camp as it was, Ils s'enfuirent pour sauver leur vie. and they fled for their life. De sauter la 16 à 20. And we go to verse 16 to 16 20. to 20. Le peuple sortit et pilla le camp des Syriens. And the people went out and spoiled the tents of the Et l'on Syrians. y une mesure de fer de farine pour un cycle de mesure. So a measure of fine flour was sold for a shekel, Pour un cycle selon la parole de l'Éternel. and 2 measures of barley for a shekel, Le roi according to the avait word of remis the les Lord. grands de la porte à l'officier sur la main duquel il s'appuyait. And the king appointed the Lord on whose hand he leaned Mais to cet have officier fut écrasé à la porte par le peuple. of the gate, and the people trod upon him Et il in the gate, mourut, and he died, selon la parole d'avait prononcé l'homme de Dieu. as the man of God had said, Quand le roi était descendu vers lui, who spoke when the king came down to l'homme him. de Dieu avait dit alors au roi, And it came to pass as the man of God had on aura spoken des to the mesures king, d'orge pour un cycle, saying, 2 measures of barley for a shekel, une mesure de fer de farine pour un cycle. and a measure of fine flour for a shekel. Demain à cette heure à la porte de Samarie, Shall be tomorrow about this time in the gate of Samaria. et l'officier avait répondu à l'homme de Dieu. And that Lord answered the man of God, Quand l'Éternel ferait des fenêtres au ciel, and said, Now behold, if the Lord shall make pareille windows chose in heaven, arrivera-t-elle? might such a thing be? Élisée avait dit, And he said, tu le verras de tes yeux, Behold, you shall see it with your eyes, mais tu n'en mangeras point. but shall not eat of it. Et c'est en effet ce qui lui arriva. And so it fell unto him, Il fut écrasé à la porte par le peuple, for the people trod upon him et il mourut. in the gate, and he died. Maloba na Nzambe wana. This is the word of our Lord Obeteliamo God. maboko pe tofandi na kombo May na we Yesu applaud for Kristo. the word of God, and may we be seated in the name of Jesus. Amen. Hein? Amen, my beloved. Alléluia. Amen. Et thème na biso ya après-midi na lelo, And our theme for this afternoon le oui de Dieu sur ta vie s'accomplira. is that the yes that the Lord has upon your life shall come to pass. Alléluia. Amen. Est-ce que toyoki nga bien? Amen. Le oui de Dieu dans ta vie The yes of s'accomplira. God in your life Donc yo shall ta vie na yo. be Hein? accomplished. Le oui de Dieu dans ma vie s'accomplira. The yes of God in my life Balinga shall be balinga te oui ya accomplished. Nzambe ekokokisama na bomoi na The yo. yes of God in your life shall come Parce to que pass, Bible my lobi, beloved. celui qui est à moi est plus grand que celui qui est dans For le the monde. Bible says to us that the one Et that is celui in qui est us en is toi, greater c'est than the one that Jésus-Christ is de in the world. Nazareth. And the one that is in us Muto is ya Jesus sana Christ sena of moi Nazareth. babengi ye Satan zabolo. And the one Hallelujah. that is living here is Ah, mais Satan. après midi na lelo. But this afternoon, my Nazo yo beloved, kisaka ya banguna na yo na soni. but we ought to put to shame the signs of the Bazotikala na enemy. soni kaya banguna na They shall yo. remain in shame, Baye my balukaka beloved. yo bakokutana For na those who Nzambe. seek for your life Baye shall meet with balukaka vi God. na yo bazokutana And nde na those who Nzambe. seek for your life shall Kwete meet with Nzambe God. atelemi na après-midi na For lelo. God is Pona risen upon koloba your wi life. na bomoi
na in yo. order to say Oui a na yes santé upon na your yo. life, yes to Oui your na vie health, ya bana na yo. yes to the life Oui of na your mosala children, na yo. and yes to Na your kombo work. na nguya na Yesu Kristo wa In the powerful Nazareth. name of Jesus Esalame na Christ yo of selo Nazareth. kondima na yo bien May it aimé. be done to you Yamba yango na according to your kombo ya faith. Yesu Kristo. May you Oui ya receive it nzambe in the na name of vi na yo Jesus. ndoki moko te aza na nguya ya For the kolongola yes of your yango. life, there is no one that can take Ata it away. balobi aza na misu liboso pe misu na nsima. Even if they have multiple Me eyes, na vi na yo. but upon your Lokola life, nzambe si aloba oui. because God has already said Moko te yes, akoya ale akolongola ngo ata no no one na has vi the na power yo. to come and take away, Lelo to change it azotikala nde into na a soni. no. Hallelujah. And today they will be put Lelo to shame. azotikala nde na soni. Today your enemies Bonguna will be put Satana to shame. azotikala na soni na vi na And your yo. enemy Satan will put to shame. Pwete nzamba aza na ka na yo. Because God is on your side. Hallelujah. Amen. Bible lobi nzala ekotaki na kati ya Israel. For the Bible says that there was great famine Balobi in Israel. nzala pasi ekotaki na kati ya mboka And there was Israel. great famine in Israel. Hallelujah. Amen. Me Bible lobi Elise kotondisama na nguya na But the Nzambe. Bible says because Elisha was filled with the Spirit of God, Asakoli liboso ya peuple. he was able to speak. Alobi lobi In the kaka eyes na of the ngonga people. oyo ngonga And he nini said, tomorrow, Oyo eza upon this ngonga nini? appointed time, Alobi lobi kaka na 14:43. tomorrow in the same time, Hein? Alobi lobi na 14:43. he said, tomorrow at 2 p.m. for Ezanga free. te me Nzambe ne butalobi. It is not me saying, but it's what the Lord is Azoyebisa saying to us. peuple. Saying to the Lobi na people, 14:43. tomorrow at this appointed time Alobi or hour, sakombi ya farine you will see a shekel of ekokoma fine na flour, 1 livre. which will now be sold for a Alobi shekel, sakombi ya madesu and ekokoma na 1 livre. of beans Okay, ba will mama be toyebi ke sold 1 for a kilo shekel. awa eza 3 livres 99. And we will see Hallelujah. how Me many Elise things lobi are sold. nzamba lobi ekokoma na 1 But livre. Elisha said that tomorrow it will be sold for a shekel. Hallelujah. Amen. Parce que tangu mboka ekotaka nzala, Because when there is great famine in the city biloko or the ekomaka land, pasi na kati ya mboka. many things become hard to Nakanisa biso have. tozalaka na Congo toyebi tangu pillage And ezalaki. for those of us that were in Ezalaki pasi Congo, komona madeso when ekomi there was cher. great Fufu war ekomi and cher famine, parce que you mboka will see ba how the mituka ezokota prices sudi. go up because there Même is no biso awa longer tozomona ndenge deliveries bato or ba goods chauffeur ba coming grand into car the ndenge land. basali grève. And we are seeing how many of Tozomona our okende même na goods which Tesco ba meant bisika to be mosusu biloko delivered into the ezokota te na bamboka country is mosusu. not coming from other Parce que bato countries moko basali grève. because people are Hallelujah. having a strike. E biloko ekomaki pasi na kati ya mboka. Things were now hard to receive Nzala in the ekotaki city na of kati ya Israel. mboka bien And they were aimé. now living in great famine. Me Elise azwaki maloba kowuta epai ya Nzambe. But Elisha received words coming Elise from alobi God. lobi kaka na And he said, tomorrow at 14:45. this appointed hour, Alobi sakoma madeso ekokita. we will see how Sakoma farine flour ekokita lobi. will now be sold for a shekel. Hallelujah. Amen. E peuple yokaki yango. And people of the city heard of Me this. Bible yebisi biso officier ya roi. But the Bible says that the Bisika roi office of azalaki the king, koyekamela. where the king used to Muto lie azalaki on, bras droit ya roi. the one that the king used to rely on for Alobi many même si things. Nzambe ngo afongoli ba fenêtre na He said, likolo. even if this God opens the Makambo gates in the yozoloba heavens, ekosalamaka te. these things Hallelujah. would never happen. Hallelujah. Amen. Alobi officier atelemi bien-aimé. And the officer stood against him Alobi ata Nzambe ngo and said, even if this God afongoli mamingisa ya lola. was to make a Wana window in oyo the ozopesa heaven, biso the prices that you are giving ekosalama te. will never be done in this country. It will never come to Yaya pass in this land. nazosakola après-midi likolo But I na am yo. speaking upon your Bato life this batembe na afternoon. vi na yo. For those who have doubted Bakomona yo against your kuavanse life, na kombo na they will see Yesu. how you will progress Baye forward in balobo the name of kobota te Jesus. bakomona yo Those who kobota na have said kombo you na will never bear Yesu. children, they will Baye see batela how yo you will poe bear na vi na children. yo. Those who have put a full Bakomona stop te in your poe life, they will echange see yaya na vi na how yo. the point will Parce que change liloba in suke your utaka life. nde epai ya Because the last Nzambe. word comes from Nani yango God, azotia beloved. poe na vi na yo. Who is putting a full stop upon your Azana ni life? bien-aimé. Who are they, my beloved? May you ask, who are you, in order for you to put a full stop? He said, even if this God, the God that is in heaven, the God that is in heaven, even if they are to open the gates of heaven, all the windows
in the heaven. The blessing will not fall, but it will fall. In the name of Jesus. For you come to seek God. It will upon your life. When the people like it or not, whatever God has decided shall come to pass. Because there is confusion on the side of the adversaries. There is confusion in the adversaries. There is confusion in the side of the adversary. Because you now belong to Jesus. And no one has the power to touch us, my beloved. Who is this officer, my beloved? And who is the soldier that they have put in your life? For they have no power. And this afternoon they have no power, my beloved. They have no power for the life of your children, my beloved. Amen. They have no power, my beloved. For they cannot limitate your life. And you ought to be here in order to declare. Who are you in order to put a limitation upon my life? For who are they in order to put a limitation upon your life? Even if they are the one that the king relies on. This officer saw because he was the one that the king relies on. And he thought that he was the one that represents the king. But we have the King of Kings, who is Jesus Christ of Nazareth. When we were rotten and on the fourth day in the tomb, and he was already rotten and smelling, and you have no good reputation, but Jesus came and he said, where have you put him? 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 For I am seeking for him or her. Where have you put them? Where have you put the life of this brethren? For I am seeking for it. So no one or who can stand against your life, my beloved. And when they have put the full stop, my beloved, and friends cannot even be mentioned, my beloved. And all of these bad friends we call unfaithful friends, when they have put a full stop in your life, and they have put a full stop, for they thought that they are the one that govern your life. But we have the one that is the King of Kings, the one that has seeked for you, where they have put your life in the dark, when they say you will die in corona, but he goes and seeks for you, where you are smelling, and where you have no good reputation, and he looks for you, and he sent for Lazarus, and they said he's already smelling when you return, and he said, I seek for those that are smelling. Amen. Why are you putting limitations upon your life? Limitations upon this church? The God that said he has given us all authority. He is God. He does not change. He shall remain forever God. Even if there is pain, do not worry, beloved, for our God does not sleep. He is always awakened, faithful to his word. Oh yes, he will make it come to pass. And he does not worry, and he does not work according to what man wants. The one that has given you the promise, his name is Jesus Christ. He does not change, my beloved. Amen. And this officer saw himself as king. And the one that is they call man of God. And they were calling Elisha man of God. And he was the man of the king, but the king of this world. But we have the king of kings that is above all. Amen. That is above all. That is greater than all. That is greater than ministers. Amen. Amen. And he was a simple officer. But you are the child of God. Amen. We are children of God. Amen. As parents, if a child asks of you for something, you will give them. Amen. Hallelujah. Amen.
It shall be given unto you, my beloved. It shall be given unto you, my beloved. Amen. It shall be given unto you. Basangana ya Croydon, basangana ya Enfield, basangana susu ya wapi ya koteni ya Newcastle, also ki Liverpool, also ki Manchester, ya yu ata basangani, bakozwani lipungu tulu, zero, hallelujah, bakozwa zero, hallelujah, pwetwa ozana nzambe ya munene, ozana nzambe ya kilo bien-aimé. Hallelujah. Amen. Elise alobi na ye maloba Yesaya ngate mezaya nani ya nzambe. Nzamba lobi biloko nyose kozala combien il livre. Boni yo kokota doute. Soki nzamba loba lilia kopela na 2022 yo kokota ko doute pona. Tala makam. Yo na yele ke kamni. Soki ya lobi na 2022 na fongola restaurant ya ndimela ete. Amen. C'est ça ye mo azomona capacité ko ya sana. Yes. Soki mutayebi siyo ke Elisa lobi ngana tena koma mu Yesu. Alléluia. Yo za mutarwa mengana mutale roi des rois. Mutale seigneur des seigneurs. Amen. Mutu azokota duti na vina yo ya atika na soni. Amen. Akotika bilobela eza ye aboti ndenge abali ndenge nini kasi babala akadi babota akaya tozobota haleluya ngana lo bango sisi yo zwa bango 8 ata 12 tribu ya Juda zwa bango na kombo na Yesu haleluya amen. Bien-aimé kolanda no nomba batote haleluya. Yes. Ce que Dieu a dit il accomplira. Amen. Ata lelo na yaki na mona eka 12 yaya kotanga no nomba ete. Amen. O ya loba ekokisama. Amen. Aza mwana mutu te. Ani nzambe asaka lentement et sûrement vers ta destinée. Hallelujah. Amen. Aza nzambe. Hallelujah. Amen. Polimise. Molimo. Toka. Nzamba za malamu. Hallelujah. Amen. Balobi mutu oyo asi atelemeli maloba ya Élysée. Parce qu'à moni que c'est impossible. Comment mboka se côté nzala boy. Ma deskuta mo emona na te. Farine zo mona na te. Bongo comment yo ya koloba ke comme il livre. Ya zaki ne pe na raison. Parce que na biso bato ezala kaka impossible. Mais na miso nzambe tout est possible. Ah, loba tout est possible. Lokola na kufite tout est possible. Ya lokola ozana pe manio c'est ça possible. Lelo za ozokombola ba toilette ba mona yo ozolika ba toilette ya Tesco ya mais lobi ba moni yo chef d'entreprise. Amen. Nzoka na Kongo pe ofuta ka bana misala. Bongo nana solinga kitisa yo. Tala makam. Ya na nguya te. Yango moni soki biso pato sukaga. Nzamba lobi ngana so banda. Amen. Je vois na pesa ba témoignage pe ya Maman Élysée. Mobali na province a obenga yo nazomona bola na osala AVC. Yaya mwasi azate bana bazate baninga bazate menzoka nzambe azali. Amen. Yaya le Dieu là akotika yo te baninga bakoki ko bwaka yo libote koki kotika yo melongo kana mutu moko Yesu oza majorité. Batika na bango yo batike loka Yesu bakende na bango me batike loka ka Yesu. So batikelo Yesu ya esengo ele ya bakende na bango parce que oh nyonso bango ba mona impossible koma nango possible parce que ça nzambo a restauraka nzambo ya pesa kape nzambo ya pesa ka guérison nzambo ya pesa ke sembo mutu asekisa bato baseka kala ezaka ka Yesu mutu apesa ka bana ma trompe zate ya Yesu kaka mosusu azate na bombo na yo c'est bobele Yesu. Élysée alobi na ye lokola yo koti yango duti madesu wana omona ngo abi farine wana osani omona ngo osani olia ngo te yes yaya libala no ba omona ngo boye bakufa te bangona no bakufa te il faut bazala wana bamona bila ayuna tala mama ayuna Élysée abali bongele bongele na ndenge nini abali ye mutu tukanga yete tala mama ake verifie na bien na molani abimeli ndenge nini tala makama abimeli ndenge nini yaya
akomona mesima na onde to ba wenda kya avake ndi wenda kya mbote fwa mona nana. Amen. Mais siko sit down there. Aïe aïe aïe. Just look. Amen, hein? Amen. Bakufa te yebisa banguna no bokufa nano te. Badaye nanu te. Il faut bamona bana no kobonga. Amen. Il faut bamona bana no kobala. Amen. Il faut bamona bakoko no kobonga. Amen. Si malango ne baba iwenda kya mbote. Parce que nous c'est comme tout est accompli. Yes. Parce que ngana miluka te na zaka ya opola. Yaya nzamba benga kana yeba sali moko te waza propre. Yaya babomi bapole bararab. Yaya Yesu amuti na tela bararab. Moi c'est ya ndumba. Yaya taba fingiwe sala na ngoyo pasite. Ya opola vraiment. Donc ata identité za ki bien nzamba osala nini akoluka likamoko ka kotsa o batho osala nini ba yini lo posa kwa vino esala nini ebeba nzoka tango ebebi yende aye koluka yo bochaki ye wapi bochaki Elise wapi bochaki Jonathan wapi Jonathan Maleko asa wapi o apola kasi na luka ba Jonathan ba polati na bimisa ye na sala ye e ba mona Lazare na quartier odenda oh vie mais yo to kunda yo so rundi so neno so na kante yo ne fide déjà si to kunda yo mais neno so yaya bokunda ngambangu alléluia Amen. yango zala na kondima bien aimé Elisa lobi okomona ngo se bobele na misu mikolo yebisaka bango bomona ngaka na misu bozela baki mona me ba Saint Thomas ba Saint Thomas yeso ba Saint Thomas bozaka bomona na misu oyo nza amen yaya nzamba ko bisilwango ba officier nyonso wana tufo ba mona nani ba mona ba officier abutu mona yango nzamba fongolela yo bien aimé na kombo na Yesu amen nazotanga pona bunga te yes nzambe fwa sale po yo za mutu lokola bato nyonso te na kombo na Yesu Kristo a Nazareth mutu wana simba vina yo lelo asuki asuki nzoka zana yo wana nzoka bazokendele na wenda kya mbote azana tension na premidi na lelo yo zo mona te mengana mona tension azana ngwana Amen. tension yaya tension lobi bapimisi na mulangi ndenge nini yaya quel courage azolo banzambe kutata fongoli ne ba fenêtre ide wana zwa ke onani nzamba sala fenêtre na mapapu ata abibilo ekoya te donc ko nzambe duti yaya wana nzamba munene mutu alimita vina yo akomona yo komata akomona 2022 ukoti susu mais yito lobaki le 31 ukomate yaya loba na kokoma na kombo na Yesu Kristo na kubala na kombo na Yesu Kristo ngata na zwi cancer na kobika na kombo na Yesu ata na zwi corona na kobika na kombo na Yesu Kristo ata na zwi maladie na Angleterre ezomona na te obombe mangaso ikote nini wa simba tengaka Yesu na obika Yesu kaka yaya na Yesu kobika balobi libanda nango batatemba vina yo bakosunga ye tera tembe balobi libanda ya ville pendant que bango bazosala ba discussion boye 4 lépreux libanda ya ville babwaka bango peuple Israël ebwaki bango parce que mutu aza deya na lèpre eza lokola mutu moko za impire il faut zala mosika ya bato oza lisusu na tina te yaya peut-être yo pe vino ba comme ça mutu moko za lèpre nani ye ko pe nani nga komone te ye musika nanga yaya musika na bango me yo pembe na nzambe haleluya nzambo ya lokotaka pandake bango baomona musika nzoka ye aracheta yo na makila na talo afuti prier moko tata mwasi te mama te papa bota yo te me ye moko akitala binga moko nazo rachete ye na lepre na yo botie ye nga nazo rachete ye na mikolo mine na kunda nga nazo rachete ye azan nzambe bien aimé balobi les 4 lépreux bazaka lokola les 4 évangiles à Zambé Matthieu Marc na Jean na Luc alléluia balobi ke bato babwakama bato basila valeur yaya peut-être aussi valeur
kobanga te pote nzambe soka na kana yo ata bato babwakisi yo ata bato balobi ata bato bacholi ata bato baseki ata bato bamoni oza su na ntina te me longo na nzambe kobanga eloko te balobi bato oyo bazalaki na ntina su te babwaki bango libanda à cause ya lèpre bato balobi soki toke tozongi mpe na ville yango mpe eza na nzala ville eza na nzala peut-être mpe bakoki koboma biso soki tokozonga wapi parce que na bandako yango towuta ya bafamille babwengala biso na famille si batia biso déjà mise bien aimé ebele bobotama 8 9 mais na famille déjà otikalaka biso na ndeko moko potaka misato wana deya si babwaka yo eza ebele bobotama 6 mais omona 3 bayokanaka 3 wana déjà mise à part ayaya yo ata babwaki yo yesu akolokota yo ata babwaki yo na fulu yesu akolokota yo po ete akotika yo te na fulu bien aimé balobi soki tozongi na ville eza pasi mpo na biso soki toke kuna eza pasi mpo na biso peut-être tokokufa c'est bien tokendeka na kaya monguna kuna soki bakoboma biso babomi kaka soki bakotika biso tokovivre kaka tokovivre kaka bakie na kaya banguna bien aimé babi baboma biso kaka bakei bien aimé yango lolenge na oto bato balobi ya msusu baboma kaka mais lokola yo babomi yo nano te oza na bomoi yaya espoir eza nano Amen. espoir balobaka l'espoir fait vivre zala na kondima yaya oyo balibotano bazwa te yo kozwa yango soki bato na libotano bakufela na maladi wana yo folo bangana kokufa na maladi wana te babalaka te ngai fo na bala bozokosa ngai fo na bonga ngai fo na bota ngai fo na sala bosala te bobeta dame ezalaki bino mais ngai fo na sala ngai fo na marquer différence parce que na bomoi esilaka kaka ata mutu sa akufi mais lokolo oza na bomoi yaya mutu atie elo point te mutu atie elo virgule te mutu alimite vi na yo te il y a encore de l'espoir espoir eza nano kobanga te yaya naza koasire yo na après-midi na lelo po ete nzambe oyeli na après-midi na lelo aza na bomoi nzambe wana yokaka mabondeli ya bana na ye alobi apesaka biso au-delà ya bapense na biso au-delà ya oyo ozokanisa nasala nano mwa restaurant moko ya 20 personnes nzambe amona ya 100 pendant que yo ozomona nasala mwa kompani moko ya kotekaka bilamba nzoka nzambe amona shop ya monene lokola Tesco donc mutu alimite yo te yango mona waso oza na baprojet kolingaka te obetaka ngo Yes. parce que monguna asali na fongoli batoya batesco wana yo yebi mbongo bango baza nango yo kana mwasa wana loba nga na sa oyo mena Yesu nga na milio kaka mena Yesu ekobota ba milio aza nzambe tant que bokufi te espoir eza nani tant que bokufi te espoir eza nani biyaya fais vivre espoir wana kati na yo ata maladi yango lali likolo ya mbeto eliki esila te bato mokolo wana bayebaki te mokolo wana bayebaki nzemba lor mbongo elimba walili bato bisika babwakaki yo kaka wane nzamba kotombola yo haleluya na bisika bafingaki yo kaka wane nzamba koto bakoyoka sango lepre yakomi mutu akomema madesu bato ekosala lokito yaya balepre bamemi madesu bible elobi babandi kokende balobi tokende kana kaya monguna mais oyebi mutu amaba lepre soki mutu ya maba esaka nini eliaka bango mabomi sapi na batalon na bango makolekata na deja misapi nyonso mpe si eliama deja mais bible elobi pandaka na makolo ndambu wana bazotambola monguna kuna azosala nini ayoka lokito monguna kuna azoyoka nini lokola bashara de bende ezoya azoyoka lokola baupili ezoya tika na kaya banguna na yo bayoka bashara de bende bayoka kaya basoda ya mokonzi na bakonzi etelemi mpona kobundela yo mpona kopesa yo kimia o balongola yo haleluya
balobi na kaya monguna bazoyoka lokito basiria balobi c'est que Israël ayokani na ba Égyptien na banani lesusu na ba Phérisien c'est que bayokani baya kobeta biso baya koboma biso tokima kaka mbangu yaya bambuna no bakokima mbangu bambuna na yo bakopakata mbangu parce que baponi adversaire amabe adversaire oyo aza na arme ya Nzambe yaya baponaki te aloba boponaki na bino monguna te il fallait botala na monguna ngonenga yaya bakokufa Bible lobi bakima basiria bakima batiki nyonso bilamba mbongo madesu farine nyonso bachevo baali nyonso batiki bapakata mbangu balepre o bakende boye mutu aza sote bakutika biloko ya pamba babandi kolia balobi oyo eza sango malamu mais soki tofanika na sango malamu oyo biso moko sanke Israel ayeba yaya tike sango malamu ebanda kolanda yo na kombo na Yesu Kristo swaka noka basango malamu na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth yo bayela ko kaka ke na banki kuna ba proposa ka yo ka to modi fo ya odefa sami haleluya bayela ko kaka basango malamu to modi ndako moko ezaki 200,000 me pona yo pesa mo ka 50 po ezala makokino eza 50 haleluya Zwaka basango malamu na vina yo misala ya malamu elanda yo lukango te me bayela ka yo sango malamu balobi sango malamu eza sango malamu sango mabelongo na vina yo yeyo yebe eza na bato nso kimi ezate na semaine kaka basango mabe ya kufanda kimi ezate mutana besoin kimi me kimi ezate pourquoi ba nouvelle ka ya mabe yaya au nom de Jésus basango malamu elanda vina yo oya mabeke de musika na yo pozwa na sango malamu ke bana na yo bafuta bango ba 3,000 na mois ba 6,000 na mois bana na yo basombi ndako mwana na ngazwi ndako esengo haleluya basango malamu mwana yeli yo mama nazolinga na bala this is my girlfriend but now I need to marry basango malamu basango mabete yaya na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth bapakata mbango bato bayela ko basango mabe na vina yo bakende mosika ya ndako na yo bakende mosika ya bana na yo bakende mosika ya finance na yo bakende mosika ya santé na yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth yo po chipa luka yo kenda wapi yo bela kate yaya fo luka ko tata na ola ba luka e tuaza ba biyo to longoli yo bela anote obela kate pona ni biso tozo anpiaka yaya baluka yo na sango malamu na kombo na Yesu sango malamu elbila yo na vina yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth bai bazoluka yo bakokweya bai bazoluka yo bakopalangana bakoyala nzela moko bakopalangana na banzela sambo pwete moto asimbi yo aza makasi moto asimbi yo kombo na ye Nzambe Bible lobi bato bakenda na bonne nouvelle na Israël bake koyebisa bango sango malamu tozwi madesu tozwi farine na mbongo na ba cheval na ba soki ba char soki bilamba nyonso tozwi balobi roi koti yango na dutabite foto ke kotala na foto ke lebele biso nyonso mboka mobimba so bakoboma biso babomaka biso nyonso na mboka ngo tokende biso nyonso Bible lobi panda ke bazobima telme etufuma mona etufuma bato ndenge ezalaka kaka officier oyo alobaki ke madeso mwana Nzamba mwana ofongola maningisa ya lola baniata ekoniata kufa nini ya koniata akufalia madeso te yaya bato baluka vina yo bakolia te na vina yo na vina yo bazane loka kozwa te oyo basi bazwa esi ekoki melelo lokola Nzamba telemi yoka maloba oyo bazali susu leloko kozwa na vina yo te esi bazwa deja totiango kwa na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oya telemi na vina yo ezande Yesu Masia oya longa na vina yo ezande Yesu tika bolamo Nzambe bila vina yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth Nzambe bien-aimé pambola na kombo na Yesu Kristo oya Nazareth bai bazoluka yo bakokweya bai bazoluka santé na yo bakokweya pwete lisu na Nzambe za likolo na yo
Oui, oyo si aloba kolongola ka bote. Et si akangango uta éternité bien-aimé. Ayeba yo uta libuma mama na yo. Ezana mokote akoya kolongola wi ya nzambe na vie na yo. Oyo si ekomama, esi ekomama. Mokote akolongola ngo na vie na yo. Le oui de Dieu s'accomplira dans ta vie. Batata mwasi batelema ba onzamba loba ekokisama. Ezala tato botango zandoki onzamba loba ekokisama. Ezala mamo yo bimisanga na mokilo zandoki oyo nzambe na nga loba ekokisama. Ebongo bino baninga wa mutu na se do ekokisama. Tika bola mwanzambe ekokisama likolo avina yo na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Matondo mingi nkolo, matondo mingi nkolo Yesu, matondo mingi. Tolobi matondo ezonga na yo matondo mingi nkolo Yesu, matondo mingi. Yebisa ye merci pour te wina yetikali wina vina yo. Etikali wina via bana na yo. Na santé na yo. 2022 ozoko tango avec victoire au nom de Jésus. Bonne la bien-aimée. Merci Jésus, les rois des rois, les seigneurs des seigneurs. Merci Yahweh. Parce que oui na yo la vie na etikali oui. Maloba batweza ne fete likola vina ngai. Maloba batweza ne fete likola bana na ngai. Maloba na batweza ne fete likola CGD. Père de gloire au nom de Jésus. Yahweh nzambe tozondi mofongoli maningisa na lola. Na premiri na lelo nzambe. Pona kopambola moko na moko atiaki bitambe na ye na mokolo na lelo. Yahweh nzambe oyo ezalaki bitumba ya vi na ye. Yondo koti pe olongi yango na kombo na Yesu Christo à Nazareth. La Bible me dit 1000 à mon côté, 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Poete yo nzambe na lolo la la kate. Onimba kate papa, merci Seigneur. Merci le roi des rois. Merci parce que oui na yo etikali oui na lingomba ol. Na kombo na nguya Yesu Christo à Nazareth. Oya zali mokonzi mobateli pe mobikisi na biso. Tolobi